La chaîne qui vous édifie. Ça marche pas contre avec le Seigneur. Et je sais non kanamanaye. Kinya ezali kolia bobele la kati na bato bazali ko kanamana nzambe, quelle que soit la réalité. Attachement. Job chapitre 22 verset 21. La chaîne qui vous édifie. Dans la Bible, écoutez le symbole, les cambois wana kondima etambo la kanambolo. Alléluia. Dans la saison de la sala batumbolo, ngolo ndama osala ngolo. Akokambo la yopo sala ka. Esika batu baboka, nzambe amona kawana ebipe kolokota. Ata fulu abana na mote. Maboko na nzambe za mabuka kota tala fulu bisika salite. Ona aswayo, abo misayo, pede ayo molo na soni ala jelamba. Yantembo koba tunatambo na maboko na nzambe ndemo kasalaka. Betele maboko makasi. La chaîne qui vous édifie. Alléluia, loué. Amen. Merci, tika kuvanda. Tumetele kwa maboko makasi. Liboso na nyonso nalingaki kopesa merci mingi epai na Nzambe tata na biso mpona ngolu mpe grâce. Tobenga bongo faveur apesi biso so ya komata na ngomba ya rencontre oyo awa na Lukekeli na se na nzete ya maleli. Ça fait quelques années, quelques mois, batango eleki année passée na ba réalité nyonso mokili ekuta yango elongi kokoma aati. Esengo pote lelo Nzambe asali biso grâce tokutana lisusu. Alléluia. Batoli na ngai ezali na pai na bapasteur mpe pai na koleka pantoma mobateli mpate ya mbona kati église awa. Bien-aimé pasteur Sami, Nzambe apambola yo ilongo na mama mpe bamama na badisciple nyonso ebana lebo nyonso. Merci mingi nalinga bino mpe mokonzi so alingaka bino. Nzambe apambola bino. Betela kolo maboko makasi. Merci. Dans la joie qui invitation oyo nabaki ya pas de problème na lisuli na kolo tokoleka mpona tokopartage batango oyo elongo na Nzambe. Yawe akosala eloko mo malamu na vino lelo. Outi kopika Nzambe olamu na katikati na bisika touti na lesiba na yebi ete abongeseli yo penza makambo ya kitoko mpe ya malamu lisusu. Likambo ezali kopere na ye. Tomati pamba te. Osa na Nzambe ezali ete ndenge omati oye awa kokita na yo il faut obima na matateli ya minene mokolo kozonga lisusu ezokola awa ekoya na yo na batémoignage ya sika. Nazondima Nzambe akosala ngo mpona vino na kombo na Yesu. Gloire au Seigneur. Nalingi totanga liloba na Nzambe awa tokozwa esika ya liboso. Je crois que totanga tango désolé na butu nazondima bongo mpe tokopesa oyo mibale tokotanga. Tozwi lecteur bongama kuna Psaume 109 verset 30 kina verset 31. Psaume 109 verset 30 à 31. Peut-on rejoindre la Psaume 46 verset 2 à 5. Tu rejoins Amani comme la Bissolana et tozali koyekola na nini nazomona wana Nzambe na biso totelemi mpona kotanga na Nzambe.
Psaume 109, Oui. verset. Amen. Amen. Kapandisien de question à Psaume 46, verset 2, qui est dans le verset 5. Psaume 46, verset 2 à 5. Natangi la Congo. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 46. 46. Ouais. 146. 46. Nzambo 46. Bolimbisi, natangi na Psaume 46, verset 2 à 5. Natangi na Kombo na Yesu. Dieu est pour nous un refuge et un appui. Un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et Kim soulève jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de les sanctuaires des demeures du Très-Haut. Amen. Amen. Le secours infaillible en temps de détresse. Les sungi oyezangate na tango ya passe. On te linko partager na kata bisikolo. Yawa tele makana lopoko ya mwana mobali na lopoko mobali ya bato bazali kokele. Fia zali koleka na batango. Mwana nzambe la kata mukili awa. Nzamba bongisa yete tozala batoyo tosengeli kozala balongi. Potanga bozala katikati na ngamba balongi. Natoni nzambe pona tina na bolamu oyo alingai kolobela biso na premier enseignement tango tuyokaki. Metika tobonde. Kolo topesha masi. Papa nazali kosenga lisungi no siko mpe molimo santo. Yaka pembe monde sama. Yaka korone kombo na Yesu na succès. Tombola lo kombo na katikata bisika oyo pe mark oyo ezali bomo na moko na esika oyo na touche ya sika pona mtembo na Yesu. Honorer lo kombo ya okonzi na yo. Ilie munguna pe misala na ye. Telema kati na biso pozali nzambe. Na kati na tango tolingete yo omimonisama pona lo kombo na yo. Kamba biso si tu koleka loba dalingi koyoka lisupe lobela basali na yo bana na yo pe kangola bango pona lokumu na yo na kombo na Yesu. Amen. Isungi oyo ezanga te na tango na basi ndela monte kosola awa le secours infaillible. Bien-aimé, nzambe asepelaka na kimia ya bana na ye. Nzamba sepelaka na bolamu na libota na ye. Meza na munguna oyo butu moi kalikili na ye eza mususu te azwaka esengo atamba na moko te amona na kimia ya wana akoluka katangu nyonso pasi pe minyoko eza. Yende mutu azali koluka tangu nyonso te via bateza la via pasi via mao. Menzambe wuta na ebandeli. Haleluya. Wuta banda mokili na ye abongisa mutu azala mutu kusufrir pamba te. Ce qui souffrance ezali parce que dans le monde a provoqué yango. Ye mutu alukama pe baza. Ye mutu alingilaka yo pasi ezala. Ye mutu alingila yo kolela ezala. Alors il prépare ba moyen nyonso pour kosala ete mabe konde kozala. Wuta na lisumu yaka na kata mokili. Munguna akoma lokola patron katikati ya bantu. Pe asemesi ko bipai na bipai makamu na ndenge puna kuluka koselete batu babate la manakata kunokwa. Mais Alléluia. Zamba akela yo akelanga asepelaka na kati na bonzambe na ye.
kotia lobiko na katikati na bato po lukumu na ye emona na loba ame malamu to akana vina yo na vina ngai ezala oyo kobikela bolamu. C'est pourquoi azo sepela kopesa lisungie pa ina otangi mukando yo na nzembo 109 totangi wana masoko tanga wana mobimba eza prière ya mobimba ozoka moto atali kobelela nzambe oyo na lisungi po na likambo avange ye kovandisama na kimia na tango ya souffrance na tango ya pasi po vandi kimia po mitiki ezali kopesa boyeli lisungi epai na monguna po amonela yo nzoka nde nzambe na biso asepele ete moyini azala eloko oyo emonelaka yo te me bipai wapi nzambe azosepela apia oyo lisungi po monguna akweyisama nazolikia bongo ete nsima ete to mokonzi quelque soit monguna eloko nyonso azobongoza mpo na mpe na yo akozwa elonga na mpe na yo te moyini akozwa soni na kombo na yesu. Yawa telemaka na loboko ya mobali ya bato bazali kokondane. Yawa telemaka na loboko ya mobali ya bato bazali kosufri pona akangola. Nzamba yebani nzambe ya deliverance. Pona banani pona bato bazali pama na ye. Yomo na nzambe foye balikambo. Dieu est l'été de la délivrance. Nzamba sepela kana kimia na yo. Nzamba sepela kimia libota na yo. Nzamba sepela kimia musana na yo. Mais munguna azana esengo na kimia na yo te. Alota kandoto moko te pona kina un jour au paiement. Mais heureusement nzamba repo apesi répondre comme Yesu. La défi ezali na kata bokitali komona combien ezali kotelema se kotelema. Kao nazali koya nazali kokoma pe na koti na yoki mwa basolo ko comprendre te munguna azali ko réagir na ba façon pona kuluka kusala neti alakisa ye azali na contrôle na makam eloko te agitation na ye nyonso eza na contrôle na nzambe na biso. Alléluia. Réalité nyonso likomona eza na vérité likolo na yango ezali ete nzambe akotika la nzambe pazala hakaka nzambe eloko moko ekosukisa kama yele na nzambe na biso ezali te ata monguna akokosala nini akosala eloko moko toyebi ete oyo alobaki na ekulusu tout est accompli akosala nyonso po ete aramene elonga na ye kati na bomoi na mwana na nzambe ata bitumbe kowumela victoire ekozala kaka na ngambo na yo po yesu azalo. Alléluia. Yango azali koyoka kuna bi yawe ngai na kosandolo katikati na bato ngai na kokumiso katikati na bato ebele pamba te yo kokotaka makambo na nga otelemaka na loboko ya mobali nzambe asepeli na kati na bomona oyeba bamosusu na sina yebisa bino bamingi na yebisa bino likambo salaka bokeseni entre monguna na nzambe na biso. Nzambe na biso azali papa mpo na biso alukilaka biso te. Alléluia. Monguna aza moyini na biso parceke ye aza motemeli ye aza mobebisi ye aza moyibi aza mobomi aza mobebisi ayebi bolingo na nzambe mpo na biso me ye alingaka biso te kasi nzambe alingaka biso. eloko ekosala différence yango wana bala mingi oyoka balangage ya bato nzambe atikinga nzambe na bomoi atika bana bitikila te atika bana bitikila te. Weza impression munguna omoni makamsiki munguna compliqué cause compliqué droite azali kokanza neti okomi bloqué na mobimba bien aimé na koyebisa yo esika yozosukila nzambe asuka wana te pe bolingo na ye esukaka bisika ata kutu sentiment na ona bolingo na nzambe esuki te. Il faut ça l'effort ya kososila ete osentir mpo na nzambe yango kaka eza nzambe te mpo nzambe osentir ye te alingaka yo aza ozala na basensation. Abetele maboko makasi betele maboko bete maboko selili notre secours ye akoya mpo na kopesa biso lisungi soki monguna akotelema mpo na kodetruire biso me nzambe na bomoi atelemaka mpo na kosala défense na yo. Esika banguna bayanganaka mpo na koluka kobebisa vi ya mwana nzambe yawe nzambe atelemaka mpo na kolobela ye ata azangi makasi yawe akomaka makasi ya bato bazanga
mosala na banguna na quartier bisiko bandi na banguna bisiko botamela yango wana nzambe akeseni na bolingo na ye ye nde azali lisungi oyo apesaka bato na ntango na pasi. Toti kotanga na psomo wana oke mpona bi nzambe aza mpona biso ekimelo. Dieu est pour nous un refuge et un appui. Kotelela bato ekozala déception, kotelela soki bakoko ekozala déception. D'ailleurs pour la plupart des cas bakoko kotela bakoko wapi yo soki ekolo nini ozala koko kotela koko nini koko sati koteka famille ava boya koko kotela wana mwana ya nani soki eza nzambe te nyonso eza libanda na nzambe ezali se ozali koko una nzambe eza mpona biso ekimeli. Mama eseko ezali komona ezali suka ya maloba te likambo ezali source kote euti eza na bato bataleli mpona soki otaleli source wana liboso na nzambe eyano ekozala te me nalingi koencourage yo eza na nzambe azali na bomo eza na nzambe aza tata mpona biso eza na nzambe alingaka yo eza nzambe oyo amizalela kombeleza alpha kombele mpe ezali amibalela azala mpe azalaka na ebandeli te me na ebandeli nyonso amizalela nyonso ebanda meme oyo bakoko basa amona yango yango wana azala makoki ya kokende kofungula eloko nyonso bato bakangi ate ekangama kote nini azala na makoki ya kofungula yango baterme nyonso bato basala maloba nyonso bato baloba makanisi nyonso bato babongisa baintention nyonso bazalaka mpona kodetruire ayebaki yango me ntango atindi yesu akokota mpona kofungula eloko nyonso ekangama te ekangamela wapi. Alleluya. ana makoki ya kotsongisa eloko nyonso ebeba bapesi yango bomoi ezongeli yo tika nzambe azongisa bomoi eloko nyonso ekopa katikata yo yawa aza mpona biso lisindi esangaka te na ntango na pasi tika nzambe atelema mpona yo akota akende akota bipai nyonso oyo bato bakokaki kosala makambo mabe po ete abimisa likambo na yo ezakinga na nkombo na yesu mpe nzambe asalango na nkombo na yesu. Alleluya. tina yango amemona lebo awa tina yango amemona se na nzete na lili awa tina yango nzambe atia yo na se na nzete na ye po ete azali na liloba ya kimia mpo na vi na yo azali na makanisi ya malamu mpo na vi na yo pe importe barealité nio ozali kovivre yawe akotelema amema yo na lebo mpona kolakisa ete yo okosuka na soni na kati na baboka banguna na yo te oyo alingaka yo azalaka lisungi na yo betela nzambe maboko tombola milolo mpona ye amemela liberté na kombo na yesu. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. tika nzambe asalango mpona vena okuta bima ozali moto koyoka esoni wana te soki bango batikala koteka yesu asomba yo na makila na ye soki bango batikala kokunda yo nzambe akoseka kosola kombo na yesu soki bango batikala kobwako nzambe akolokota yo soki bamona kotina te nzambe amonaka yo tina yawa aza mpona biso ekimelo azali lisungi ezanga te na ntango na pasi nzambe apesa mokongo te na poso tala ye yo nde talela me na ntango na difficulté tia confiance katikata nzambe wana kosunga yo. Alleluya. pamba te azali nzambe epai na ye makambo nyonso ebandela mayele moko te esukisa mayele na ye obi soki eza mpona bango ti eza bongo te mbele monguna akoki osukisa eza lingomba bandeko okota katikati na libota na nkolo oyo ezali kosala ete ata moyini asali nini akotikala kolonga te pasi na yo nkolo ayebi yango kolela na yo mpe ayebi yango ekobosana te nalingaka nzambe oyo na bolingo na motema malamu aza na bokonzi likolo na nyonso secours qui ne manque pas le secours infaillible bato bakopesa lisungi ya ndambu bato baza molai mpe basukaka na molai na bango me nzambe aza na ebandeli te aza mpe na suka te ndenge aza na ebandeli te aza mpe na suka te yebe ete akoki kosukisa likambo molai nyonso ya likambo ezomenase yo eza na ebandeli kaka nazongeli molai nyonso ya bitumba ozokutana nango eza na molai nzambe ayebi yango mpe eza mpe na ebandeli
se zambi pona biso azali ekimelo kimela pa mutu musote apa ba otolo bango okela okota sika église ne okela koba église okela koboma mapuna ya batu basambela kusukeni lelo yele bon lobi kuna suki vato ozoke no kulukani otazo kenge lisungi ezate soki ezala yesu te lisungi nyonso eza lisungi te toute aide apparente lisungi nyonso kozwa libanda na nzambe eza lokuta parce que la suka yango ekolakisa kaka te ezalaki nango lisungi te ezalaki mpasi okende kobakisa kaka nzambe na mutu nzambe na biso mutu azali na makoki ya kopesa lisungi le même Dieu un secours qui ne manque jamais dans la détresse na tango na pasi atalaka penepene eloko malamu ezali kati na ye ezali ete azalaka na boyebi nyonso azalaka omniscient omoni avant tolobela ye likambo ye ayebaka makambo mema bana kati na boyebi oyo ya koyeba ete nazobelela nzambe oyo ayebinga avanga na miyeba ayebinga avanga na yeba ye ayebinga avana yeba bitumba oyo naza nango ayebinga avana yeba banguna oyo mikutu mpe toyebi te banguna bazali koprovoke basituation pasi barendre vi na yo amer nzambe ayebi lokola ayebi kaka te me aza nzambe na makoki loba amer loba aza na makoki obitanga lobi aza lisungi ezanga te na ntango na pasi quelque soit degré ya pasi yango ndenge eyeli na kati na ntango mwana nzambe nazali koencourage otala bisika bamenage ezosalama bisika basacrifice ya milimo ezosalama bisika basacrifice ya badestine eza kosalama bisika basacrifice ya bafamille mpe bagénération eza kosalama monguna ezali kosala bamenace mpe kosakate vi kobebisa kofushe badestine nzambe na lola papa na biso ye oyo azali na makoki azala na nguya ya kokota mpe ya kopanza makita nyonso esalama mpo na ntina ete oyo ezali vi na yo ebebisama tika kolo akota bitumba ya motu moko ozali kosukisa te na kombo na yesu nzambe arendre yo ntango nyonso victorie mpe victorie ezakati bitumba na kombo na yesu alleluya alleluya bien-aimé mais avant tout qu'il retabli c'est un secours qui demande dans les détestes mokili elingana kabi bangomba ekoki kolenga na kati na mai tango bangomba ezolenga tango mokili ezoningana biso tozobanga te attitude na yo liboso na nzambe oyo yango moto ekosunga yo okoba nalingi tozwa kelke 4 makambo soki mpe 5 biloko kosalisa yo na tina ete obikila lisungi ya nzambe na kati na ntango première chose ntango olingi ete obikila lisungi na nzambe atelemaka na droite ya moto azali kokelela nalingi koencourage oyeba likambo nzambe akomplikaka vi ya bana na ye te bana ye bali kotambola lima na ye nzambe akomplike bango te mwana nzambe yokanga malamu etene qu'est-ce qu'il veut likambo liboso oyekola epai na ye yango na ye osimba soki olingi ozwa lisungi oyo ekorate te na ntango na pasi na libota mpe na yo moko osimba likambo eloko ya liboso kondima ya bomoi kati na nzambe loba la foi vivante loba kondima ya bomoi lisusu kondima ya bomoi elikoma nini confiance totale katikati na nzambe kino eyano emonana na barealité nyonso na bitumba na bambonge na mikakatano nzambe azali kosepela oyeba ete oyo ekomama na kati na baloba na ye yango wana kondima ya bomoi yevandi katikati na nzambe na bomoi ezowuta wapi ezowuta na liloba ya nzambe amen yoka loba nzambe lobela biso la foi vient de ce que l'on a kondima ezali kowuta na tali koyoka po etali koyoka ezali liloba ya nani Romains chapitre 10 verset 17 mama kondima katikati na liloba oyo yebete liloba oyo eza lokola bajournaux ya mokili te eza lokola badiscours ya bapresident bazali koya na kati na pouvoir te bali kozwa lelo alaka lobi alaka oyo elobi achange kuna lobi aloba boye lobi oyo baye lelo balobi boye balaki makambo soki bakoya kuna baloba makambo mosusu
mwasi moko soki alobi ngai na ye po ete bamene bazala bomoi mpe bazala bomoi ya mingi eske eza na bamene bazali awa na lebo loba ame malamu ale soki oza meme na yesu yobi ete mokonzi abongisi na yo ozala na bomoi mpe ozala bomoi ya mingi. La vie abondante, c'est la pensée de Dieu. Dans la détresse, Nzambe a corrigé façon à yeti, a côté ma ponayo. Alléluia. La foi vivante, Katnakolo. Hébreux chapitre 11, verset 6. Tika, papa les siens à son avis, surtout dans la mot. On dit Mayabomo. Katnakolo. Si à qu'on dit Mokatnaïs. On dit, mais le problème que mon réalité ndimina nzambe oyo na makoki ya kosala leki mayele na bato. La révélation 1 papa. Hébreux chapitre, excusez pasteur, 11 verset 6. Hébreux chapitre 11 verset 6 natangi na kombo na Yesu. Amen. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Impossible. Le plus difficile, on a le plus ce qui condima exact. Ce qui condima, donc condima faut exact. Maman, yaya, ça, oh, les alliés importants na kat na nzambe papa la biso. Na makokini nango, eloko sepela kalango, amona kat na bomo na biso te tozondima. Et à coquille, comme ça. Avec ce qui est zate, moto à cause de Nzambe. Tu dis, ah, par exemple, tu dis, manakata les ziba, yang kembo makas. Tu m'as dit, ah, tu as la kata ngomba, ah, bisika, tu m'as dit, ah, tiens, qui j'ai naïe. Oza la kuna na Golgotha. Otala terrain, otali Nzamba, pesa, ngolo na sena, nzeto, bisika, mola mezali. Mais le Nzamba, c'est que la mezali. Tika kondima na yo fonctionner que aya benga ki monter de la rencontre na yo ko tala batute na yo ko visiter le kekele te pour ko tala ko na mena yo to kutana na Nzambe o kolo ya makabulanga pour changer histoire ndenge yo ozolanda tala musika na bilili yebe te Nzamba zo changer makambo na yo ele ko Nzamba za pesa ezalete mapima na yo endima ete Nzambe azanzambe na makoki nyonso soki yango ezate moto akosepelisa Nzambe azate sikalobi nini soki sapumalisi. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu ete moto nyonso azopusana epai na Nzambe croit que Dieu existe andima ete Nzambe azali et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Alléluia. Amen. Nzambe afutaka bato nyonso balukaka. Chaque édition est dans la réalité nango. Ndé tomati lukekelo 2021 bato nyonso bakolo awa yebete Nzambe azali kuta disponible po te omona ye. Ele kozo sepela azali ndima confiance no katikati na kolo. Oyebete oyo esukisa mayele ya bato esukisa mayele ya Nzambe te. Esiko zali komona nete suki Nzambe azosuka wana te pamba te azali Nzambe na makoki nyonso. La foi vivante yango sepelisaka Nzambe yawe aza Nzambe de impossibilité nadokanza ntango atindi lobiko po ekobisama alakaki na kalakala epa basakoli lokola Isaya chapitre 7 ezali chapitre 7 verset 14 alobi te tala elenge mwasi akobota mwana mobali bakopesa kombo Emmanuel na batango wana 800 kolo babotama ezalaki makambo neti te empe loko te komona lebosoko na bambula eleki ntango mokonzi banoko talisa ete awa nakanza bapartage bandeli banoko sala banda komona ndenge Nzambe banoko tonga place
bandemi sokotali na wakanda pena bato bayoka vie ezali koteya na ntango wana ntango kola lobaki ete jeune fille moko akozwa zemi aza lombali tema kobota mwana lombali bamosusu baloko kozala neli comment ça se fera mais ntango mama maria ayokaki mbela wana ange alobaki na ye ntango apesaki no ekute ozwi ngolu likambo awa na kondima etambolaka na ngolu alleluya mpona saison nzambe osala bato ngolu nzambe osala ngolu akokangola yo mpo asalaka esika bato babwaka nzambe amonaka wana ayebi mpe kolokota ata fulu abana na yango te maboko na nzambe ezala makoka kokota ata na fulu bisika sali te mpona azwa yo abongisa yo po ete ayongola molata soni alace lamba ya nkembo mpo bato batatela ete loboko na nzambe nde moto esalaka betele maboko makasi gloire au seigneur talatala boye marita matulaki question pa angelu ekosalama nde yabi te ozongolu nguya na nzambe kokita na saison par la foi le seigneur veut que tu crois mystère oyo ya molimo mosanto ministère na ye ezali kokokisa makambo la foi vivante oyo nzambe alobi yango nzambe akokokisa batiaka ye maloba na monoko te me oyo ye moko alobaka yango ayebi eloko nyonso alobela yo yebe ete ekosalama na kombo na yesu soki yo moko ondimi yango yebe ete nzambe yango asepelaka nango ondima kaka crois seulement et ça marchera loba ame malamu foi vivant na nini foi na liloba na nzambe foi na nzambe mpe foi na basali na ye soki otali azokanisa babalise kotangela biso parce que fo tofanda foi vivante okote na makambo ezali 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 oza na barealité kosala ete soki otali bitumba ngo bito otala omimbe na makambo ntango nzambe aso bakozomeloba eske vraiment makambo baloblengo osima parce que ozomona makambo ndenge ezotambola oyo ozomona réalité eza vérité te réalité nyonso ekoki kochange mais vérité echangeaka te liloba na nzambe eza nde solo alléluia tala 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 natangi na kombo na Yesu. Le lendemain na mokolo landaki ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. bakendaki tongo kino na kati na lisobe ya Tekoa. À leur départ, ntango bakendaki Josaphat se présenta et dit, Josaphat mokonzi atelemaki katikati ya bango mpe alobi écoutez-moi, boyoka ngai Juda et habitants de Jérusalem, juda bino mpe bato nyonso bafanda na Jérusalem, confiez-vous en l'Éternel. yoka tia elikya botia elikya na bino epai na yawe elikya epai na nani Yahweh, oui votre Dieu, nzambe na bino et vous serez affermis. mpe bokolendisa maloba amen Amen. koningana ezosila ntango motema efandi kati na Nzambe. tika kotambusa makanisi bipai na bipai nzambe na biso aza nzambe na makoki atelemaka mbonge mikakatono bitumba wi mais liloba ya suka ezali na maboko ya nzambe obele volonté nzambe nde moto alinga kokokisa dans le temps où on te compris nzambe aza na poso totia motema katikati na ye toke papa Confiez-vous en ces prophètes otia confiance kata baprophète na yawe et vous réussirez. mpe bolino bokolonga loba ame malamu Amen. tozali awa mbala soki tokoyoka koko kawuse ntango otelema okoyoka masakoli ntango papa otelema okoyoka masakoli ntango okoyoka masakoli ya ndenge na ndenge nzambe akopesa mwana nzambe yawa azodistraire yo te elingi kotalisaka te oyo nyonso okoyoka nzinga oyo nyonso okomona nzinga tika eningisa yo na kondima na yo te yo oyo nzambe alobeli yo yango nde osi oyo mosakoli na yo atalisi yo nzambe alobeli ye alakisi yo yango nde okosimba ekosala ete victoire na yo ezala certifie na kombo na Yesu amen alleluya eloko mibale nsima ya kondima bomoi to awa une fois vivante otiango na kati ya mosala to mozondima profesi batabaka nango nalingi oyeba ete soki ondimi na kati na nkolo bilaka na nzambe eza likambo te soki osuki kaka ofandi na yo combattre mpo na prophétie combattre 1 Timothée chapitre 1 verset 18 omoni batebele bazwi bilaka epai na nzambe ezali kokokisama nano te mpona nini parce que oyikoba te deke yawa
malamu Mungu pesuka yo kyanga lubika sitomona ngoti oyopya akoloba siko total yango mona bitumba akola musango ya mamarke na haleluya eso mayo eso sungana tnete na tango nzamba peselaka nzamba lobiyo ondimiro ba lati samana kati na motema ya mobanji ya koyebete ili fona bunda pobilaka na nzambe sala nini ekokisama papa lisetanga na version Timothée chapitre 1 verset 18 1 Timothée chapitre 1 verset 18 Natangi na kombo na Yesu. Amen. La recommandation que je t'adresse, Timothée mon enfant. Timothée nous a recommandé selon les prophéties faites précédemment à ton sujet. C'est que d'après elle, tu combattes les bons combats. Alléluia. Amen. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Yes. Beta na moko pona kulu, beta na moko pona kulu. Mama, nzamba za potole bete. Ba promesse vina yo. Bilaka minena bomba mona yo. Eza destin mona nzamba pesi. Mesengeli ko bete pona libota pona bomba opumu na musana yo. Oyo nzamba zo sepela kata tango ezalete okunda bitumba ya malamu ya kondima. Combat les bons combats. Tina yango tole ko mata a. Na sepela na kata libota ya le bon parce que eza famille ya ba combattant. Nzamba kocha hapo na kuyebete mapambo na yo munguna zobondisa ngo yepe kotikela enzela te bunda okubunda makasa nzoto te mokubunda na makasi na molimbo. Haleluya. Yebi tumbezali ya molimbo. Yebi tumbezali ya molimbo. Nzambe na nguya bundelanga na longo. Azo signé victoire peut-être azali le songi ezanga katena tango na passe ta foi katikati na nkolo emema yo na confiance wana koyebete l'Éternel akopesa yo victoire. Amen. Le bato afana koyoka soni te liboso bangono na ngai toke le bana za confiance zamba kolongisa ngai. Amen, amen. Amen. Atabi tumbango saboni. Nzamba zwa kantembo. Pona kopesa lokumu na kati na batoyo. Bazali ko tselika katika na. Quelle que soit réalité, okuta na ngoza likokuta lango. Nzamba bolongisa. Elo kame bale. Ezalete sala alliance elongo na nzambe na bolingo. Tango zali kondima esengele pe kota na kati na alliance na nzambe o. Na lingi papa lisatangi na biso teni o. Cette alliance vivante katikati na nkolo tokomona ngo na lisolo peli loba moko révélation liko pesa pona père David a tanzali ko tatola ngo ndimela ete fiesa étape nyonso liko kuta ngo ekoleka nango nzamba dala kanzambe oya koyeba kete batu bataka na mulai mais vie eza en étape oyo kisa eza saison mais saison nani nzambe ko changer akolongola na mawa ekoma na esengo akolongola kolela akopesa opete sala fete ata soki matanga ekokoya nzamba koleka abondisa nsima na matanga wana. Alléluia. Toyoka nono litangi yango Psaume 40 verset 18 kota na alliance na nzambo. Psaume 40 verset 18 natangi na kobona. Moi je suis pauvre. Ngai nazali pauvre pe nazali malheureux. Mais le Seigneur pense à moi. Alléluia. Amen. Kasi Yahweh akanisela kanga kanzamba kanisa mutu moko lelo na kombo na Yesu. Na prière na mamokonde kolo tala na sikosa oko changer makambo naza pauvre pe ndika nzambe akanisa kanga nzambe. Alléluia. Amen. Oye bisa nzambe kanisanga loba kanisa namba kanisa nako kwa encourager sana alliance à bolingo na nzambe. Quiconque aime le Seigneur akolinga kombo na mokonzi. Olinga Yahweh akolinga bana na ye. Olinga Yahweh akolinga misala na ye.
l'Éternel pense à moi. Si vous connaissez Ézéchias, et nous connaissons les Bixaki, Nathan, on a proposé même quand passé Yaki Makas, et nous passons à Eka Nzambeka, Natambola qui malamu na misuna, et la salaki ya malamu. Nzamba kobosa na ote. Toutefois, et plusieurs fois je ne cesse de rappeler, là-bas, les bosses qui nazongi, moi, Nzambe, salaka ba repère ya foi. Kala Nzambo ya zalaka na mémoire ya malamu. Nyonso salaka pona Nzambe ezala kinchweki, ezala misu na batu na bolingo nyonso, epifaka te. Nzambe alandelaka likambo na malamu nyonso sala po ete akokisila yo. Okobika ngo awa, to okobikela ngo kino na lola loba ame malamu. Ainsi en tout temps que tu as des défis, na lingo ebisana ete Nzambe oyo ondimela za Nzambe na alliance, yebisa Nzambe, souviens-toi de moi. Il pense toujours. Otali bota yakati na kolo. Mema bana bayeba Nzambe. Be engagé vie na yo za kati na kolo. Misala dali ko sala na kati na tango, même tango dali na kati na ba moment de temps critique. Mais la ligne ko encourager peut-être na ba tango même ya passe. Oza la confiance pa na Nzambe. David azali ko yemba no yembo so ko yogi kuna bi. Moi je suis pauvre indigent. Wana zali ki le bandili na kati na tango zo tamba na kati na samba samba. Tango dali ko yuma na kati ba tsoza pasi. Nzamba chanza ki makamna yo. Asukila ki kuna te Nzamba longola ki na zamba kino akomesa kiye katikati na kiti na bokonzi. Aleluya. Tika Nzambe na bongo ye atala koto zali. Ale okota yo peta memona kati na bisika ba kamera ezali. Obi mana pole ya nkembo na Nzambe. Ebake bele ebatato na Nzambe pona vino na kombo na Yesu. Aleluya. Sala alliance na Nzambe. Sala alliance na Nzambe. Atuma kuzali komona makambo compliqué. Kota na alliance bongo ya bolingo katikati na kolo. Vous savez, la Bible nous dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment. Quel que soit le tel que Yahweh a un contrôle dans ma camions. Alléluia. Alléluia. Et vous le changer de même. Au contraire, mais maman a volonté à pousser en dessous de l'ensemble. À tout moment, la difficulté est tellement, nous canons Nzambe na mozindo. Nous canons de Nzambe lokola papa Nzambe tout le bango. Ces éléments qui nous a donné le matin, dans ma femme le papa. Et ça très important parce que tant d'ailleurs qu'on a abi attendre que ma cambo à la carte ma cambo le cas. Il parle le cambo va venir pardon. Qui est tellement important parce que la mine dans le monde a été belé. Les personnes Nzambe connaît la temps où problème na bango zali. Mais thème zali ko sambela. Et ça n'est pas na kolote. Monsieur le thème zali ko sambela, mais le thème est sambela na but. Ça marche pas comme ça. Monsieur le ko sambela, mais le thème moko ni ko limbi ça bajuté. Ça ne marche pas. Ce que zali ko sambela pour ni ko tubela le somme sincère matin et ko tambola te. Yawo yo kuna mokonza linga kete e ko kutala le tambo bengi pardon. Moko na kile tambo. Mama nakata engagement le tambo nakata alliance sociale de sokoti kata alliance dans Nzambe. Ondimila kambutiba na kutima we tongama etika la kaka. Tobaye papa ko yebisa biso valeur ya ko yeba ko détruire oyo bangunda batonga. Alléluia. Eza la yomo mutotonga changu. Sukeza mabesa ni buka ya. Toba kili kamba lendi takawa pour ko construire. So sili ko buka ya mabe. Towa ya mala. C'est ça l'alliance qu'il fait bâtir avec le Seigneur. Savoir partir de ma base et ma principe ya malam. Sincèrement, Nzamba pambola papa bena bete likamu na malamu tali ko avancer na ngweza likamu oyo ya révélation. Nzamba la kisaka ba sekele pa na bato pote oyeba olikambo zo bundi satan ko zo yeba te zo uta kote nini alors zali ko mon peuple péri faute de ibota na zo kufa poza ni boye soko zo yeba te ko yeba nini ko bundi sate ko zo yeba te nano sana yo nini yo ko zo sala nano zo tambola na yo nini oso yeba ni kambo pa na nani Nzamba tuna posete utambola katikati na musala na selo na Nzambe dokolo akosala so manam. Alléluia. Elo kamisatu na pesa bilo kumibale pour te souza tokota na Nzambe. Sali kamu ya attachement na Nzambe. Kangama na Nzambe. Le Dieu qui donne le secours et il comme tel le lose pas na ye, l'autre pique na yo. Ça marche pas contre avec le Seigneur.
Ezo senga okangama na ye. Kimia ezali kolia bobele na kati na bato bazali kokangama na Nzambe, quelle que soit la réalité. Attachement. Job chapitre 22, verset 21. Attache-toi donc à Dieu. Kangama na Nzambe okozwa kimia. Munguna zali kotrible libota. Kangisa libota na Nzambe okozwa kimia. Kangisa musale longo na Nzambe okozwa kimia. Kangisa santé longo na Nzambe okozwa kimia. Kangisa vie longo na Nzambe okozwa kimia. Même la kata bitumba tellement na Nzambe kangama na ye. Tu auras la paix. Sale le bala mutepa. Alléluia. Alléluia. Et nous comme sous la lingi la carte d'attachement. On a dit Jean chapitre 15 verset 4 qui m'a fait ça. A dit demeurez en moi. On me la paye nangai, ben la on la carte na bino. Alléluia. Umela na nani? Yebisa munenga umela na Nzambe na biso. Yali satali so no ba umela na Nzambe la bomo. Yebisa no ba umela na Nzambe la bomo. Akoyo kusonete. Azanzamba kokufate. Azanzamba la bomo. Anzamba na makoki. Attache-toi donc à Dieu. Tu auras la paix. Tango kangamanaye, même la bambonke. Yahweh même na pas difficulté, il te donnera la paix du cœur. Après ce qui mène à motema. Penzambe atele mapona kokota bitumba. Alléluia. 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 Et tikatoke dukotala les kambo wa bengi persévérance. Persévérance. Ayo nikoba likambo ya kotambola na Nzambe pe kuyumbela molende na kotinga makino na suka. C'est-à-dire okotika te tanke ozuna no eyano pa na Nzambe na lisungi te. Lokola lisungi ezanga te kute pa na ye yawa sepelete opusa na epai na ye. Alléluia. Pe okangama na ye na molende nio. Avant de terminer, la linga qui totale est loco, papa de 7 ans, il a besoin de 34, verset 7. Oye, mais ma biche na kata tango, na yebete. C'est ce que nous faisons, mais c'est ce que l'Éternel voudrait te compter pour ça là. Liboso nantam. Dans la foi et dans la persévérance, le Seigneur voudrait que au matin, hôtel, il y a prière. Liboso nantam. Yango ko sunga kwete na bomo na yo. Obiki na bola nantam. Papa de 7 ans, psaume 34, verset 7. Psaume 34, verset 7. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Et il les sauve de toutes ses détresses. Il est des secours qui ne manquent pas dans la détresse. La ligne au Simba et le Simana ya tombo la prière par l'ensemble et le Mokonza Lengi sopa fina yona adoration. Alléluia. Nous sommes pas quatre na kokumba melanani. Memela ye mutema na yo, memela ye likabo na yo, memela bomo na yo. Oh gumba melaye, c'est le mystère yango ezali na psaume 109 verset 30. Et moi je louerai hautement l'Éternel mon Dieu. Katikata ba multitude. Mwana Nzambe yana tango moko boyo lelo lita moko kolela sote. Bisa Nzambe bon na lilipe mingi ya mbalo yo na lingi kokuma mela yonza. Betele maboko betele maboko. Na lilipe mingi na ya mbalo na lingi kolela sote. Na lingi na yo bisa Nzambe pota likambo na ngai poto pesa na eya. Na lingi na yemba no yembo ya sikapona lukumu na lingi na tato la lukumu na yo na lo yembo na nga. Kota na adoration sans que au monde nan makambo et so mona ateme benga makambo so mona ate par la foi au travers de l'adoration. Zamande to ni ko sala kate siko. Ainsi bien parce que dalili sunge zanga tena tangu la passe oto lobeli awa na lingo yo betenza to tema le droite na o. Na lingo s'engager na kata mokono po bisa mokonzi. Je veux voir Seigneur hôtel malakata kidanga pona lukumu na mokonzi. Oyo konoto responsabilité ko za botu na nzambe e ko mema elonga. Mama soko croiser maboko, papa soko croiser maboko, munguna komone la yo. Ndoka ndemo yini elonga za la pasa zeni. Olemba la yo poto tika mapambo la yo. Me ko tiki la mututo. Olemba pete, umeraka
Seigneur, gloire au Seigneur. Kuna bandeko wa matina kati na biloko ya nzenze na lingi nanu moko na moko abana kotala monena nzamba yena biso na bokolele nzamba mameka de bisube ataisiete atole makana loboka bobali ya batu bazali konyoko na bango na batali ko kondane bango yondi bela nzamba ki Yesu le kurusu temo konzi Yesu ndonga kondalaki oyo bakoko konata koma ki kondane le kurusu en réalité a kondana ki pe satana wanga atazo sala mavona nili lelo nzamba na bisa lobi o akoti kat na Yesu azasu kondane te tomo la bango baloko tona nzamba kwa malamayo baloko kumi na nzamba kwa malamayo baloko kuma na nzamba la bongo alingi kimia alingi bolamu na bongo lelo tomo la bango tona nzamba ile baloko tona nzamba baloko tona nzamba baloko tona nzamba na malamayo baloko tona nzamba na malamayo parce que dalin nzamba la bongo alingi tena mokola lelo ele na Yesu ayano tonda yo oya lemba la likambute oya sala makokinios oya sala kansamba na makas banda ko tonda yo banda ko kumisa yo ayaki na yo awa parce que azana lisundi azana loko kosala longo na yo na bisika ozomona ito suki na suki wana te azana yano azana yana vida yo azana yana libota azana yana mabitu ata ya bitungisi azana yano alléluia alléluia gloire à Dieu. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. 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 Alléluia.
Seigneur Jésus. Bien-aimé, natango abato tondo tosukisa mama oyo nalingi banda komibonza mpo kobonza libota na boko na nzambe bamosusu bakaba bafami bakoko batikala koteka soki nani yango bikotanga somba biso na kati ya makila na yesu banda komibonza yo bolimo elimo nzoto na baparti nyonso nzoto banda kobonza ngo na maboko na yesu kaba libota kaba bana kaba mosala na ya yo na ya bana banda kotika maboko na mokonzi yawe kamata nyonso mpona lukumu na yo ezala mpona yo kai na mobimba nyonso na ngai desine na ngai bana na ngai mosala na ngai na maboko bonzambo pote nguna azazwi na bakoki ya kokontrola ngo te soki bakobungisa nzambe na yo ekolo na mosala yo bakobungisa sante na yo bakobungisa kola peso sante
Amen, amen. Soka mbali ya bato wako noko. Ndiye nazokita. Ngomba oyo. Pesanga litato lia sika. Eko salete. Mokili eye banazalaka na nzambe oyo. Amemanga na sena nzete ya malini. Ale sambe na nzambe fungolo ko. Balotato na nzambe. Senga mo. Litato lia sika na ntembo. Tola lukumu na ye. La chaîne qui vous édifie.